Banda Congo banda premier artiste a bêté Martyr et Simbité c'est hérité il était dans l'histoire. Banda nana bêté Martyr et Simbité tanga komona banda Congo banda. Asa premier artiste a bomi carré na loyenge na moko. On va encourager héritier. Na encourager na courage oyo azwaki ya ko signer Martyr parce que Martyr c'est le ramutiete. Bilo bozela nini? Tozela ki batubaya spectacle ça l'a bien ayemba bien mais on se kende bien. Parce que il fallait abetaki atolandi même sauter même batu ba fan ya watango bazolo baginini fali par son ezaki mabe fali boye ba critiquer ka fali. Benga héritier Watanabe vita. Ebi na benga vita bwana. Nzombo le soir. Tu vends 13h beba, côté 14h côté mais garçon wana non za mystique. 19h. Master na ngamo abenga. Awa mais yonde ninga mpise papa. Tozo évoquer. Tondi mataka tondimi ko sacrifier mamu national pour na concert héritier. Comment vous avez trouvé l'événement de héritier? Échec total, les échecs total, personne na wingi. Otozela ki eza mwana te papa. Eloko etinde na poasa eloko wana komoni biso bafane to créera mamna ndenge na biso kaka o jibe na fali bana kaki o ibare fali a manquer jibe ba msusu non jibe mtazo manquer soki fali bafane héritier pe mamoko a welisi a ketsa date ya le 25 kwa beta martyr no beta c'est pour na tembe a fali ezali na pona yete ki héritier so beta c'est pour na tembe ya fali ndeti na pour beta nini wana comme quand on a tu kufa pamba kuna tu moi ta concert au fêlé concert mo non franchement na mito na yebité on va dans ça la famille jibe mpiana na mida kutu ba raté bunga terita to de ça tende ça on a dit que le 25 c'est anniversaire à Weranson programme le 25 à l'occasion de l'anniversaire de notre pépé on a dit c'est anniversaire à Weranson invité et ça là qui ouais quitté a quitté notre côté animation moi Bercy m'taider ba trop aida ki bango to sans Bercy peut les apena mayuya Bercy parce que ça biloko ngo sko Bercy alinga sala finga biloko eza kati ya orchestre so te majorité za ka biloko net na mona tika wera mtabano beta no concert obanda bango mabe invitation ko la ardoise mais avec given ba invitation en bois netika kabasali mon Joseph tata maboko le grand menuisier. Invitation en carton. N'a pas follow lango. Jardin de Dieu. Invitation à boy. Bon, moi, mon colo fait il a ta mabé. Maison qui vient. À Bossa Liminauté. À Tchéliminopé promotion. Angolais à Pamba. Maison qui vient. Badi Nambo Kaboété. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congo et Sengo vous souhaite la bienvenue, chers téléspectateurs. Merci à nos abonnés de Congo et Sengo. Abonnez-vous massivement. C'est très important. C'est une manière de nous soutenir. C'est une manière de mettre la main dans la pâte. Nous atterrissons déjà pour arriver l'an 2023. Voilà pourquoi je demanderai à tout le monde humblement de s'abonner massivement, c'est important. Aujourd'hui, on va essayer de parler aussi de nos actualités, de nos artistes de la République démocratique du Congo. À ma droite, j'ai des invités. On va essayer de s'échanger. J'ai Awachi Bassou. Donc, des fois, c'est 1990. Je te salue, hein. Awachi Bassou, bonne santé. Ça va, j'ai fait grâce en tout cas. Et, meilleure vie à toutes et à tous nos abonnés de Congo et Sengo TV. Et, merci. HM, villageoise dans le sang conscient. Tant au but que ton aura HM, n'aura on l'aura venant héritier Minimbo, que je salue aussi affectueusement, tonton héritier Minimbo. Je te salue, HM, bonne santé. Ouais, qui bien. Moi relax, lui chez les mba. Bah villageois t'as un biso bon. Biso t'es pas dernier. Bah vague na sou qui l'aura tant autant à la colère Saint-Théophile. Vous aurez na ba brosse bien. J'ai pesé à brosse toi Isaiah. T'es brosse pega. Yanga ko to banda bombo ya kale ale lote. Quand on appelle la collège. Eh nga les gars on a dit. Avec internat pena ba mboka pena.
Ah, ok, on va parler des actualités de nos artistes, mais j'aimerais aussi commencer par l'artiste Fabregas parce que Yosa Villageois et au Sala bientôt solo les 31 Villageois Nyonso, il y a Monde précisément, il y a Luanda, Yamba le maestro aux prestations en Atlético, donc événement on a préparatif dans les années. Ah oui, préparatif des gens, les gens en ont bien presque, c'est sûr, le jeudi déjà, jeudi photo qui était des gens pour tout côté à Luanda. T'as la meilleure fan au monde, villageois, nous sommes à 400 Angola, Bozela, Kyrios Koujarat, au gars complet dans l'équipe, nous sommes beaucoup de Mama Rosa, Petit Nzamba qui est la Mikolo, Bine, des gars, homme sous nani petit biso sous beta bilo mobo mikolo nani katale kataba réseau à dégâts donc bazara bazala recette la deuxième le jeudi tout on voit déjà tout ça on a habité terrain na mi-temps pour user à beba bato bazana recette ba contre campagne ba ndenge na bango ba sama na bango etalika bango biso to ko ya to ko beta to ko tondisa biso to ba village to ba meilleur fan du monde peut to a belé to rapper ma bé parce que zo bangi sabinoté bino bo jouer le 31 to occupé to arino moto atembe azo koma le 29 na Luanda eza pena benda bika nzache soki akoya na lobi zache sunai biso to tone sankati ya bible na kati ya bible balobelaka Jésus ya mayesu so na tangi zache c'est basé belé okuta pe kuna kati Jacob pe robima okuta pe mususu robima kuna nani okuta ba Samson robima na kati donc basé belé kuna to na bango nyonso ba oya non ba on les zache mutawa ceux qui ont acheté ils ont parfois Pierre mutawa qui est loin na lobby boy mais Fabregas a rejoué le 31 mais la team Wata ou héritier Watanabe bazokoma le 29 na Luanda na lebi tempia kanabe awa bonga na ebite yo mekanon ngana bige ngana bi programme ça ya Luanda ça mayesu mutazo kende ville nova zo kende Luanda mama yo sanga problème na biso ezanini na ebi programme on a té ezana muzema mutazo ke avec Luanda awa yo tunena no pour ma bête tant musuye azo interpréter ou bien tenazo tozo tuno mutuna ma chère internaute bazolanda biso to lobi boy donc yo pour akana villa le 31, tu as Fabregas le Métinois. Le 27, le 29. Le 29. Bazokoma. Voilà. Arrivé à héritier. Le premier, je crois, le 2, on va jouer dans Luanda. Donc, tant que Yopé villageois, tant que Ndeko Mobali, le roi Ndeko na Yopé, beaucoup Mamboga, Ezamboga na binoté, mais en même temps. Moi, Liloba. Toko matin mon côté monter biso to que jeudi il y a les et recoute à bino on peut voir que le jeudi to yamba bango boya to yamba bango bino nde boya bango mais to yamba bango so ba ko to yamba bango obi te ke ndeko na bino sera za ndeko na ngapende aso c'est que soka komi na yamba ka bien ndeko na ngako a mon cher Ozab c'est bon parce que zo lobela nga bazache banani na bande ko comprendre pour biso to lobela héritier na bible yo même biso na bible to lobela maramba ya bible ngana bi watate on na yo ndo vandi boy bi watate na bi watate na bi héritier na bi watate yo héritier watate yo bi héritier wapi na bi héritier o abobete la maison mère et pas oui quoi comment na mito na habité franchement conscient na mito na yebité on va dans na mito na bi place pour moi ata président na yo to patron na yo Fabregas le Métinois que je salue avec vous avez modile ayebi ke héritier Watanabe mongwe ayebi na ndimité ayebi na ndimité même na zo na ndimité face na temps on te face à bon to condamner la bisoyité parce que musique ezala nango église té awachi basu Fabregas va jouer le 31 décembre na Luanda na Atlético impressionné zanini pour l'événement déjà bonne chance nae debi ka déjà na eloko mobi na kati na musique wana kutu yo lobeleza te pas à la musique na beta ka et puis auto baka générique ne mobi bonne chance na générique na bango et asala ka bolamo yo héritier asali na kati ya stade ye pas tondisa ka bongo bola muni esami na stade na comprendre te mamu loba mamu binti na lobi boye na tombeli ba chance lokola ndeko na héritier Watanabe bola mo asali
na ndenge atondisaki bato ye pa tondisa atondi bato wapi bo banyamande baaki na stade bato baota biso baba mike te tokosaka bango te parce que bango nyonso nde bafandi ya bandako baza na histoire mobimba baza na bachombo baza na batv na bapale batalema nyonso epema nde elekaki wapi. Comment vous avez trouvé l'événement de Héritier? Échec total, eza échec total pesa soni na wenge o tozalaki eza yango wana te papa tozala bato ko en fait omoni bazelaki nini héritier normalement ayoka conseil ya bato te eloko etinde na poasa eloko wana omoni biso bafande tokreaka mamu na ndenge na biso kaka o jibe na fali bana rankine il paraît fali a manqué JB non JB mutazo manqué ce qui fali bafan parce que on a eu memi bioka ya libanda yoka na lo TV papa marambo mo salo même oye basu marambo lo bati c'est dire question ya Jonsi Luonda et anini kasi yoka na même na place na banda pona ki na isoka yoka na te selon bafan de bakiraki besoin non hérité pe mamoko awelisi aketa date ya le 25 kwa beta mardi que no beta c'est pour na tembe ya fali ezali na pona yete ki hérité so beta c'est pour na tembe ya fali nde tina pour beta nini wana aye profiter na temps ya besoin non o ba fanatique ba créer ba guerre ya wenge na fali yesu ko atia mutu po bana wenge na mita ba luka mutu mo atia mutu po ba dembela Yes, quoi, JB pianana amida kutu barate bunga terita tondisa stade tende sasu. Alinga tonta peke ka tepe autonta peke ka kutu na amida barasute. Ibonge rita ta tondisa kite me batu ba monde na kiwana. Na bibo monde rita lo wa vita. Sasi wondo monde riti. Na ndenga mabete. Na lobi boyenga na mama wenge. Na lobaki boye. Na lobi boye. Na bibenga awati basu mama wenge. Mama jibe na mina to le bino o Didier Lacoste, o Fabrigas, o Héritier, o Jasi Luonda pardon na lobi boy. Na lobi boy mon cher, s'il vous plaît. Benga Héritier Watanabe vita. Ebi na benga vita kwani. Nzombo le soir. Tu vandi 13h bakota te 14h bakota te mais garçon wana non za mystique. 19h. Master nanga mo benga. Awa mais yonde ninga mpise papa. Tozo évoqué. Tondima taka tondimi ko sacrifier mamu national pour na concert Héritier Wata. Maman ndime ça. Dobino bomi mamu. Problème te tondimi. Azaki oui biso pena so biso baluba. Sur la piste matin. Ya ona ye biso wena tombeli Fabrigas ba chance akende atondi. Ndeni bobino bomi mamu ko yebo simbi bobeti ke simbi te ndeni bomi. Simbi yo sakana te plan craqué. Oh, mais c'est Hugo Josali a couragi plein on a habité fondamental pour dire bon on a invité on a invité le 25 écoute azaki une invitation mais à mati pour organisation ezaki des autres kuna ezaki mutu donc même ngasa connexion na linga na matana ngai et fait mutu azaki invité taki matana ngai na mata mon cher débat autour mo sala ngolo wa batimo beto tanga te to yo mutu ko pa mamolo bate yoka ngana bi que le 25 ezaki anniversaire à Weranson. Programme le 25. À l'occasion de l'anniversaire de notre pépé, on a dit anniversaire à Weranson, invité. Et ça là qui. Wera quitté. A quitté. Point. Sony déjà. Sony ndenge Wera oyande. Sony ndenge wana Wera oyande nini. Sony ndenge biso ne se deba. Atiraki mwana na hebi ke no ombila. Babi. Soki balobi amata. Sony wabi oyate Sony. Wera zana ba élément de base na terrain. Bata déjà pour moi de jouer. Parce que la lobi Sony. Banda Congo banda premier artiste à Betty Martyr et Simbité c'est Héritier. C'était une histoire. Banda nana Betty Martyr Simbité tanga komona banda Congo banda. Papa. Tanga comment musicien. Na lobi boy mwana mobali yango. Donc à sa premier artiste a bomi carrière na loyenge na moko. On va encourager Héritier. Na encourager na courage oyo azwaki ya ko signer Martyr parce que Martyr c'est eloko mutiete. Pour la lola moi maman na gebeta Martyr. Pour la point na encourager. Et l'ingénieur a bien ce qui oh to zela ki peto mona. Bino bozela nini? To zela ki batubaya spectacle ça la bien ayemba bien mais on se kende bien. OK. To ninaki bongo parce que il fallait abeta ki atolandi même sauter même bat ba fan ya watango bazolo baginini fali personne ezaki mabe fali boye ba critiquer ka fali. Guerre na mito ko minga fali ba mo boya mama fali. Critique nini oyo zo sala par rapport à sonorisation, lumière, ezaki bien tout ezaki mabe. Pour héritier. Bon, par rapport à lumière kende na moins bien. Koyemba ba kendaki na bango pe spectacle ezaki moins faible
parce que na mon net côté animation na moi Bercy m't'aider ba trop hein aidaki bango to ndo ça sans Bercy peut ngeza zapena mayuya Bercy parce que ça la ça aider biloko ngo siko Bercy alinga sala finga biloko eza kati ya orchestre na bango so te majorité eza biloko net na mon net ka wera mtabano beta ne concert parce que ba cri au nyonso parce que c'est vrai wera yaki mazongaki ba bi ka na porte ça prend baluka ki bon nandu ayaki te pour jamais wera ko na porte baluka zonga akota na katité alors c'est le ko na te soki ya mataki te c'est wera yaki te on eza ba rimene ba balombaka. Ok, mais eloko nini oyo yo sepele pa ba spiritas o basali na bino non na ba spiritas banane baza ebele biso to rebele makasi hérité aza ba fanta alinga bano koma na ba fan omoni aza na débit awa avec les ba villageois na ba spiritas banane baza ebele na biboye moni wata wana oyo tozomika to sala soki débat wana biso so toyebi ke tango ya bandaka na wenge biso tam suspect ozaka te tomata pe no ba podium te nga question na ngisa boye na ba spiritas na ba villageois banane baza rebele ba villageois bazara ebele ta musique ndo simbela femme lelo mikambo esimba sute na yebi te qui ne le sait pas que musique a fa esimba sute so tamboli qui ça ça oyo kaso babeti fali babeti feri babeti wata babeti ik wana wat partout dans le monde na ba boîte banini ba yo kasu fate wala ndenge yo sali analyse na ngane na sala kitina baba na ba moto yo kapena atanzelo ayeko zwanga tokende lo o sati pena ke wata obwaka voilà so obeti fere nini babenga reloko nini ba ini na ngabaluka kan so obeti fali ozo comprendre c'est-à-dire e bande kokinde faza ki soute azaki na album na terrain to azaki na album ti ça n'est pas débat parce que comment ça débat héritier ça dit y a ta bois quitter il faut battre bayoka et babeta héritier ya betika c'est kotambola kata c'est que ba boîte le bana ko kenda moto nando tambola pendenika nde na matina nga moto be pona ya musala na nga to na matina nga taxi bina yoki héritier na tamboli ti oli na tambola siko awachi nga yoka fa partout c'est le tambola kata bato ba otala biso ba monike yo pe lo wa neti aux appels na position moko boye tellement babenga ko déjà wenge c'est que yo na ninga soutien na plus au soutien ka héritier que Fabregas. Non, au fait, si je dis que je suis plus côté Wata que Fa, c'est que na aussi. C'est-à-dire quoi? Nathan Oyo, Mtazaki na makambu, Mtazaki na événement ya monene, c'était héritier Wata. Alors que quand on dit que on vient de Wenge, alors je dis toujours na soutien na kaba Wenge même tout. En même temps c'est le yaboira qui sont que non betani c'était pour moi. J'étais vraiment pour que Abeta concert. Aujourd'hui aussi, si c'est que ça fait que ma villageois mignon sur ma TPFA, ma casse balobi que Aya Stag, je serai pour. Ce qui est le mundi ou pas ma casse, je serai pour. Oh Didier Lacoste, oh Nani, je serai pour. Donc si je comprends très bien, analyse na par rapport il y a descente non en terrain, investigation na yo. Voilà. Lobby que héritier Azali Bosso ya Fabregas, c'est ça non? Naminizo. Nani. Qui ne le sait pas? Héritier c'est pas fanatique qui so t'as un album hérité. Si abimi ça album moana, abimi ça même date na fani. Ezaki ba golo ba pesa makam na album moana. Parce que ba golo ba fontaka ka fali. OK. Et abimi si héritier ça na fani ti. Eza ba golo ba na wenge ba ko. Et bon ba toni ce stade ba golo ba ça toujours contre fali. Ya ba golo ba tonda ki kuna. Héritier na fani te. Bino nde boza pour fali. Bino nde boza pour fali. Biso to na ranki na fali. To rapourier, oui. Ba pour fali. Ouais, to zona vena biso to na ranki na. Oh, ba villageois vena bino fali. Fali c'est Aza grand frère na biso. Biso to na ranki na. Mon connait to na ranki na fali. Ah. To na ranki na fali. Non, c'est compliqué hein. Frère Aza grand frère na biso fali grand frère ba c'est Léo ba grand frère. Biso to na ranki. Nazo boya na nga reposer ba question. C'est-à-dire bino boza bino nde boza pour fali. C'est-à-dire faire asalaki mabenda tindaki ta mususu ba golwa na ba golwazi ba charité pour le losoki fa beti concert faire tinda te ba wario nde ba yo cha Fabregas pour na ferré
na fali bango mibale bakotinda bafana bango bawatia biso po déjà toyebi ke feri na fa bayokana na fali bayokana te soko olobi ke bawarrior baye wana eza bafanatique feri na fali papa tolinga tosa assembla pourquoi alors que non ngana landa feri na tv aloba aza na ranki na fali te na mpe fali na mede aloba aza na ranki na feri te siko ranki na okrele bango euteli wana papa parce que fallait moment personne toyebi ke miziki tokoma na bawarrior tokoma na bagolo na bagoloisi bafan tozalaka bongo nimela ngai bafan yango na lobi na yo boye donc bagolo nde baza na bakotya fa poite pour fa nani bagolo batiaki héritier poids c'est-à-dire bawarrior bakotya fa poids jour ya akozwa ide abeta concert na stade pourquoi c'est ça pourquoi siko bino bafanatique ya Fabregas, villageois, non villageoise nyonso. Vous avez proposé Fabregas a joué Stade des Martyrs quand ceux qui producteurs aillé tout ça mon sentiment te copier un peu batuté. Fabregas a professeur a guide. De yé ti bat ba wele ko beta ba stade batuna kité ba ti kana professeur guide nan fois qui ndi mola kisina fois qui ndi après ba on ba la nina ne ba la na pas le continent on na sim. Ba ko wele ça des résultats ngwana. Donc fa azati mo bo la la monki tellement hérité par autre bêta stade et par les na TV on a plein de bêta stade lobité fa za mtandingi yana te fa ça ya musique ya voilà ya business comme il peut la poste à Stade de Martyrs tous en a pour ça pour bêta et loko nyo se singa musicien ya bêta tous en a besoin ngo ceux qui producteurs ailleurs OK na mito ta montaye go Zénith tous après au Martyr tous après au 20 mai tous après au Palais du Peuple tous après est-ce que ba villageois na ninge bino mo bomone la force na bino est-ce que bo retourne sa Stade de Martyrs na pété et aussi nga appui net orchestre ni po bino botourne sa Stade de Martyrs biso to content na biso moko après bino bo compter l'orchestre ba vient na biso ba bazar ba orchestre nyonso ba vient na biso o tozana ba on net orchestre nini ba vie basé belé mais au botel que non à part ba villageois ceux qui singa ba nyonso ba vie presque ba nyonso ba na ba fan na bango la majorité ba fait nyonso ba na batuka THM to kende boy ba villageois bazali na ba villageoise ceux qui bomoni que non yo singa renfort na bino pour que l'orchestre nini et puis ça bino renfort et c'est pas que nous sommes un peu renfort l'orchestre c'est mobile mais c'est intervention rapide non non mon até dans le monde de musique mais Rasibazo le bagage il t'a fait ce qui veut renfort c'est on tout na bino bo ala ba vie o ezaki o bomoni pena kito orchestre nini o bomoni que non héritier c'est un renfort pas ouais na ngana na bi bon to na ba ki le 25 ezaki anniversaire à ouais ensemble parfois ko yoka nga bien té siko par rapport à Stade des Martyrs il dit bon té que bengelanga boba tozana monto te to loko renfort son deni nango ya ba fait kane ba soutenir boba renfort ça ndeni nango on se vient bon kane ba celle qui retient ba vidéo ba soutien ba soutenir à Stade de Martyrs na renfort ça va en OK parce que président nyonso ba fatine ba yoka maloba na on y ouvre sur les na TV abida ke ba la maison mairie question la lobby voilà apport appui et orchestre nini ya ba tunions OK c'est bon moi je crois ngai na sukawana Bob Penakota Bob s'il te plaît te Boba ya ofanda na place nanga pour nga na mo wa neti ngala bango skote mato yebani ya ngomona nazo mona lo wa neti Bob zela vokota na expliquer yé comme ni HM ya za villageois bazo ndimate ke héritier a joué qui le 25 bat bazalaki selon yé awa chibasu yi azane pona batu nyonso mais alinkaka aza la vraie alo ba vérité moi je crois na otike la bino Bob te maza naître peut-être ngana ndé to ba na HM to ba na mère de biso aza awa chibasu peut-être esa moi genre nga lingi Boba Kota a posé HM ba question pour musique nezo kendele je crois Ridi Bonte que ngana bima mais ba s'abonner kaka problème té donc ngai té yo boza la wana Boba Kota voilà tikeli ngane bo la mituna nyoso oh ezaki challenge ya ba warrior te challenge ya ba warrior tenga na saki accident OK désolé en tout cas Ridi Bonte kalinga lekiso ya kana sima caméra na ko merci en tout cas déjà garçon vraiment
ndenge tovandi awa bebe eza mpena makasi nga nalobi naza mama wenge tous les produits qui sont produisés par wenge moi j'aime c'est-à-dire esika oyo nakomona mwa kokoso eza na ye na gangi batelema esika oyo naomonaka ezokende malamu na ye na félicité bacontinue ndeko na biso hm aza villageois nga mpe kaka nanga villageois voilà mais soda makasi c'est-à-dire débat eza awa eza que concert ya wata le 25 décembre alobi ndeko mobali alobi bato bazalaki te ebetaki mpiaka aza na bato te aza na basoutien te ifalaki azala soki nini fozongisa boye yango natuni ndeko na ngai biso toza na media toza bapandisango tokoki toyaka teke tolobaka mabe moko boye na se po ntango mosusu président moko boye po afutelaka nga palin to atielaka nga mwa carburant so na kitia na yebike so na beleli ye papa yebike na utosaelo mosala yo fo pesanga mwa carburant te biso tosala mosala bandeko bachare internaute baoluka bacomprendre deba na biso eza nini tokosala nini tokolobela nini problème na biso ezali est-ce que héritier Watanabe atondisaki stade te peu importe heure mais atondisaki to te question au malade, merci d'avoir abonné à Bisou à Congo Sengo. Continuez toujours de vous abonner vraiment massivement. Tout ça, la mongagne des Alaka. Peu importe heure, nous sommes à événement. Voilà. Événement, nous sommes à on va commencer par ici, par ici, par ici, par ici. Ni l'orchestre, tous les cas. Écoute, chapeau d'orchestre, moi, autour de stade de Marty, on va respecter qui pour ne pas citer les noms pour embarquer. T'es bien beaucoup bataboui. Mais sur le monde, on va organiser qui concert. Mais yo, ta média, tu es libre de citer. Non, je vais citer les concerts à Falina dans stade de Marty. Ok, voilà vraiment. Porte ouverture des portes, c'est à 10h, 14h, fin, tu as levé les rideaux, bandit de 15h à 18h, fallait à Mati. Donc, fallait à Mati à 18h. On a habité ceux qui fallait à Mati à 19h ou 20h, c'était à 18h qu'à Mati. Quand on est à Lubaki. What a organisé concert, c'est l'homme à dire, parce que c'est lui le patron du concert. Le bureau est fandaki, Tobanda awa, toye awa. Moi je veux venir à 12h dans nos bêta concert, 20h déjà, Bataba Maloué, Kabazonga qui déjà, patati patatan, d'où les salmini. Vie réalité, il y a journée en haut. Tu vois qu'il y a une journée à Noël. Batumisu bakina na l'église, batumisu bana ba fête na ba palais. Et n'oubliez pas que Mboule Beta qui makasi. Te Mboule Beta qui makasi. Beaucoup ça Mboula. Ce qui héritier Watanabe a préparé concert na yé na forcément reboué conscient en avant. Mais o esali ke bayate batalarate. Soit disant il paraîtrait que de la forêt pe ayakia. Mais avec l'autorité. Ah bon? Ouais. On a eu un peu image. Il y a une personne qui a fait de la forêt, je peux citer son nom ici, mais pour épée ça n'est faux. Épée ça faux, mais de la forêt. Comment peut pas y aller ni na sugi il y avait pas. Je te dis et je confirme. Au moins pas mutu ou à lobby wana, mutu na lobby. Tout ça qui na cinquantaine. Na matanga mwacha la mona. Est-ce que tu vas qui wera ta wera koti bat mona ki. Biso tara total de la forêt za poto mona ki mutana poussa na ki wera. Héritier le na ba mission na e falloir honorer ba. Yena jibin pena fa présenter ba. Wenge boye baté wenge ba na 12 bango na bango. Donc to bagé wera abeti sou wata 12. C'est que manike manika zo ba na TV za na raison. Mais bango na bango bani. Parce que na manike zo lo bagé bato ba soutenir wera ba sela wera pardon héritier ba vidéo kaka bango na ba tene ba pire petit na bango ba boma. Concert à héritier. C'est que manike zo ba lo ba isa ngwana. Au moins bilon nyonso ba fait o ezo bima o c'est la vérité. Au moins eloko héritier na mona gaza ne motema malamu ala lobo mo wana nde na biso baluba donc odis nyama bu baluba tozalaka biso pena baluba to fongola na biso poso ega katukuzwa mais il y a des gens au baron dans héritier mauvais service là comme ça c'était d'abord la presse. OK. Équipe ya communication erreur ya sala qu'il fallait pas que zo ba ken
C'est pas même Baken Piano. Bango Ils sont tellement nombreux. Fallait pas animer la mais musique. bango pe baza à média est-ce que soit azui Tu sais, émission ya sous bango na passe ça promotion bango ndé ko finga ba c'est promotionner bien té ba bango ba trop ki warrior ko ta bango fallait pas que ben na bango. Tu vois émission ah pe non ndiro zongi pena we tu vois émission ya Souka au basal ou émission ya Souka ya sali avant concert na bosolo. Beaucoup de commentaires, moi je ne vais pas dire des commentaires parce que peut-être regarde tu vas côté dans les commentaires bas juger cause nango yango ndé comme l'héritier. Héritier za na batwa wenge za na batu et puis batu misu ba na concert a fali o ezara na okende na tala so ngana na mona ba ngata ba 50 on a ozoka ba message na keta la soke tondi na keta soke tondi na mais ozoka tondi ça on ça le savoir voilà. C'est le même genre wana obaki na concert ya héritier ka bango ya fali ka ya bango ebele pe ba ka concert ya nani ya héritier ainsi de suite à part ba fan autoza na bango ba fan ba villageois ou ba warrior ou ba gaulois ou ba spiritas ou ba latino BCBG maison mère mais ye ba musique ba concert tout obeta ba stade de martyr wana tout ça tsanga teke on comprend donc héritier. Je ne pense pas qu'elle a la qui bien sûr là. Elle a une stress. Parce que Goga, au moins t'as mon tazo baké. Boya na rotonde c'est l'eau voilà. Na lobby boy. Est-ce que deux hommes mona? Na oteka pena bilamba na nga. To na oteka moi. Obanda ba mabé. Invitation au la ardoise. Mais avec divin. Bah, invitation en bois. Netika Kabasali à mon Joseph Tata Maboko Léaïs. Grand menuisier. Bah, invitation en carton. N'a pas follow lango. Jardin de Dieu. Invitation à boy. Bon, moi, mon colo fait il a ta mabé. Maison qui vient. À Bossa Libinoté. À Tchelibinoté promotion. Angolais à Pamba. Maison qui vient. Bah, il n'y a pas de vous êtes trop amoureux du pays. Wow!